Oh, yeah, I'm going to put that as you long bone. Guys, nobody says salon, and I saw Salaboy. Nazo Newcomer. Boutir, on a dit, il y a combiné les bains pour la bataille et battre. Mankan. Où est sali combien comme une année boue déjà? Et sali, une année. Une année, bim son lelo. Bilan est à qui moussika? Et ça vous chicate. Voilà ce que vous avez dit, combien au thé quand on est au salaire. Non, au thé, à ten, à zosa la foufou banabalia. Voilà, ok, timbocanin. Ah, on a qu'un amai. Ok, la maille, cochon la maille. Ah, donc, moi, on a son matin d'un barulia. Isati ya? Yoko soma ya golia ya bololobo yoke na uchawa. Yoko simba ati ya? Mamo, esko zoe beko usala msala ya lukumu? Ya msala ya lukumu. E bongi pe muto ya ago azo fimeni ngayi. Muto azo sani hape sombongo? Siko meyi asiki yo lukimu tape sombongo mtape sombongo te? Somu tape sombongo luka pe ipa ganye. Yo somu tape sombongo o ganye nini par exemple? Ago ganye msala ngana kusala la ye kashi. Kasimi, ah neti ngana yeye na uluka duwasa ya misale na mwenye ote? Yesu ya zwa kibata mboko yogo zwangawa. Yoza muta mboka te? Misa tautaka kisasa. Na mboka nina kisasa na kumini nini? Tozali na kikasai na wana bikuku. Na bikuku? Mama, musala makasi musala lokumu. Tozana mwana bino donke, ngana mwenye una kukite na bina landatayo. Nata nini uzosa musala? Nga pena mimi miselongi na nga paske na mwoni Leza musale lokumu ya mwoni na tiki nyoswa Na landi landi yo wana madong Ina nea mwane bimi Lezo cheki mususu deja Ten Kombo kuto pesi bisote mama kombo nae Na pesi kombo pwane ni nyango Mepona iba ute mama nga kombo na nyoka Maluba wane pesa futa kambongo Maluba ya pambe bimi sa kambongo Shiko lingi batu bawala nduna fantastiki ya kumba futa yo Shiko yo lani nga ipozwa eloko wana Esika yanguwa kokeni Oh, yuko zala na benefisi. Benefisi nani? Ba, ya yo. Ah. Walobi yo, mamu yu kero kumone na ndenye ni. Menga na mwoni yu na zamba, nabina otika ote, mamu awasala musala kitoko, tama nyoko sante. Nabina otika ete, yu na landi yope buwete. Yo. He? Shukoko, lanaka tina mai. Metina mai na mwona ndengo zo salati. Oh. Nasali saote, mamu yu lingi mwona sali saote. He? Oh, sali sanga wazane, loko mwoko te, richeti te, kongo te. Oh, sali sanga na nini? Ah, man. Non, c'est ça, ok? Non, c'est ça, yo. Lichette, non, right? Ouais, lichette, yo. Oh, tiki na mai, kune, on a osoit. Ah, kune na mai, na tiki lichette, n'a komi na na mai. Ah. Ok, ne nyo so yango. Ozo nina osiko. Non, mama pete biso kombo na. Kombo na nga? Yande ni. Kombo na, prenons note. Nga kombo na nga lycien. Ah, kombo na lycien? Eh, lycien, fantastique. Kombo na nga Micheline. Mama Micheline. Eh, luka mama Micheline le misa. Ah, kito gogo. Luko la mama pastel. Ngana landi yo musika. Donc tozo le kisango da bato bandeko la tradition fantastique fo bamuna. Bamuna nengi ba mama osala musala, ne bazo me mabilo na bango, ne mama nyo zo bota na santé. Ah, tozo na mboka nini déjà. Tozo na pevalong. Na peva mboka pevalong. Oh. Ah, wa kashi pevalong. Kuna bisoko uti kinsa. Mais ils ont mis une chose dans Kinsala, non? Kinsala. Parce que Pevalongo, ça? Ah, ma belle Pevalongo. Je suis un peu plus. Où est-ce que tu fais le pêche dans le côté? Tu fais le pêche? À mon côté, il faut pêche à trois. Où est-ce que tu fais? Tu fais ça qui est pas pasteur ou batinda. Ah oui, pasteur à Pévalon, moi, je vais te faire toi. Ah, donc, maman, je vais te faire Pévalon, moi, je vais pêcher à moi quelque chose. Mais je vais te faire Pévalon. Moi, je vais te faire un catholique. Je vais te faire un catholique. Ah. Moi, je vais te faire un musique, maman.
Michel, nous sommes combien de sacs à foufou? Nous sommes là. Ok.
soko lo bi sagi na pikuli nyoso ta wona pikuli e langa mo bi e ka o kena uye ba sagi buni sagi boni ah vraiment maman nga na pisi o vraiment ba merci belé pour na courage na yo na ndina moni ozo sala musale za yiko pour éviter maître ibi ke azar ezala raté na maman nzambi nzambi ibi pourquoi to kuta ndina o lelo je crois ko édifié balandio balanda rabiso bandeko balanda rabiso na fantastique info on va se croire na biso on va se croire na équipe na biso mobimba on va se travailler na biso na fantastique info donc to pesio vraiment malongo ni belé quoi to kuta ni malaisi maman Micheline.